qu'il y a eu quelques années, tu as failli mourir. Ah. Tu as failli laisser cette terre. Mais après, jusqu'à preuve du contraire, on n'a jamais compris. Pengani Nganga Koufa Belaki Nini. Je ne sais pas. Bon, Naoloba. Nalingaki cette fois-ci. Naloba. C'était quoi? Si ça ne te dérange pas. Sorry. Sorry. Je sais que ça peut ramener des émotions, je sais que ça peut ramener... Ils ont vraiment les camo qui touchent à ma casse, mais ils ont sali grâce. Docteur Aïbsa Kingaï, ils ont liboso deux maladies. Il y a liboso cancer, il y a makila, il y a mibale cancer, il y a mikuwa. Baye kolobananga na suka, ils ont bandekolango bolandanga, ba docteur balobaki nanga cancer, il y a makila. Mais na oumela te na se na moi oyo parce que ezaki déjà presque rangé. Mba etakaki nga mbala mo ya danger. Na loba il faut na loba lelo na bombi mingi. Et cancer ya makila ya dernier niveau. Que il fallait na kufa na janvier 2021. Na 16h je crois. Pour ba pesa na date na herbe minganga poto ba obayebi. Date boy. Mais nzamba confondre bango, ça veut dire que zana nzambe oyo alobagalilo basuka. Oui, et salenga pasi mingi parce que zaki facilité. Nana bana ngam taliboso na balaki na magumba koma na famille makoma. Elle doit la papier par. Sorry. Tu penses que ça va aller? Respire. J'espère tout souka wana kaka parce que ça sanga pas si mingi. Bon, c'est bon. Et pas si mais c'est pour nzamba bikisinga lelo naza sous maladité et le komoroté. On va faire le contraire. Pour la santé de votre époux, la solution est là. Grass Light. Grass Light, elengi ya loposo ya mwasi africaine. Grass Light, ezali produit ezana sans hydroquinone, soko olingi ozala kitoko lokola ngai sans tache. Yaka na Grass Light. Grass Light esalami na fruit, esalami na plante, esalami na loso pe esalami na bambou. Mafuta kitoko oyo ezongangisa loposo lokola ngai, ozana tache te, ozana ride te malgré âge na yo. Grass Light tozana mafuta pona nzoto, bongo tozana gommage, tozana le de visage, tozana sérum booster, tozana savon pour la kongangisa loposo. Contactez Grass Light, composez le plus 49 176 21 99 49 42. Grass Light, elengi ya loposo na mwana Congo. La maison Stelman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Makamba ko bouger esili kaka na portable na yo oza na Google Play Store, oza na Apple Store. Allez, okosala nini o télécharger na kati ya portable na yo, o télécharger application mobile ya tap sound, donc TAP SAND. Allez, niata to leka okoti ba coordonnées bancaires na yo, otindi mongo na yo na Congo sans frais. Bandeko tala ba chance. Oh, frais d'envoi exacté. Sans frais d'envoi. Bato baza na Congo, bakozwango bongo na Orange Money to bakoki kozwango na Airtel Money, bazwi yango mbala moko na Congo 100 000 tala nzambe nga sala.
Pour vous offrir bien plus qu'un flat hôtel et faire connaître la nouvelle expérience, Oredezo Commercial Kinshasa à travers l'Afrique centrale écrit une nouvelle page de notre histoire. Un service de rénovation sans équivalent, conjuguant dans une même dynamique plusieurs offres d'exception. Flat Hotel avec de chambres de luxe supérieures et exclusives répondant aux normes internationales, Oredezo est un palace iconique. Restaurant au menu exceptionnel, mini-salle de conférence qui dévance les attentes d'une clientèle toujours exigeante. Boutique d'habillement au tempo et à la mode. Oredezo Commercial Kinshasa vous garantit le meilleur tarif pour vos frais et transferts d'argent avec une agence sur mesure et professionnelle. Aussi, pour vos frais maritimes Paris-Kinshasa, Oredezo, c'est aussi le commerce général. Vous voulez savourer l'ambiance de la capitale Kinshasa? Pas de panique. Oredezo met à votre disposition un transport permanent de l'aéroport de Njili jusqu'à votre destination par réservation. Oredezo, c'est aussi l'assistance voyage touristique et d'affaires. Oredezo est à Kinshasa sur l'avenue d'Ibaya Awitz, quartier Matongé, dans la commune de Kalamou, derrière la maison de la Bible. Pour tout contact à Kinshasa, plus 243 99 83 253 26 81 97 38 612. En Angola, plus 244 92 34 14 471. À Paris, plus 33 75 128 21 63. Oredezo Commercial Kinshasa, toujours avec une longueur d'avance. Noëlla, félicitations pour les savoir-faire. Nous osons croire que le jour à venir, une fois en séjour à Kinshasa, nous aurons l'occasion de te recevoir sur ce plateau. Merci à Nicole Massamouna de nous suivre, Madame Koms Moussampa. Bon séjour avec les enfants ici à Kinshasa. Passez des très beaux moments, surtout en compagnie de B1 Music. De la même occasion, j'aimerais aujourd'hui dire un grand merci à ceux qui fêtent leurs anniversaires. C'est le cas de l'avocat général Dieudonné Kipoulou, le cas de Madame Patricia Zabandora et ceux qui fêtent leurs anniversaires. Nous sommes de cœur avec vous, ça sera tout à l'heure avec notre rubrique, mais ne vous en faites pas. Nous allons nous lever pour prendre notre invité qui est déjà là. Je vous ai dit, Pengani Makoma sera la nôtre dans cette émission. Avec elle, nous parlerons de l'actualité, mais avec elle aussi après toute cette histoire de Covid. Oui. Bonjour et bon dimanche. Bonjour. Ça va? Oui, ça va bien par la grâce de Dieu, ça va. Waouh! Enfin! Enfin, PM contre PM. Mais PM contre PM, on est là. PM contre PM. Pengani Makoma Papi et Papi Mboma. Oh là là. Ça va? Ça se passe bien? Ça va par la grâce de Dieu, ça va. Grâce à Nzambe, ça penda bien. Amen. Émission, tu penses répondre à toutes nos questions, c'est bon? Ouais, pourquoi pas? Non, mais quand on m'a enlevé les rideaux. Avant to bandana no na singa no pardon ta 5 secondes car pour l'organiser bande ko labi sur est. OK. Amen. C'est 3 secondes. Deux na ba etikali. OK. Ça va. Tourne en ngape. Amen. Amen. Voilà. Ngalobaka makoma nyonso bazana vraiment bazana bango elongo tozo penser na bango nzamba batela bango apesa bango makasi na bandeko na biso mingi o bakei bakufi molimo na bango epema na kimia. De la même manière aussi, il faut dire qu'en ce moment où nous sommes en train de passer cette émission, nous autres, il y a Papa Cardinal Monsengo et Outigo Koma, ils ont eu Kinshasa. Molimo epema na kimia. Voilà, et aussi, peut-être ça pouvait t'échapper, mais après, comme nous suivons aussi les informations, j'aimerais quand même en profiter aussi pour te présenter mes condoléances. Ça fait presque une année à disparition à Papa Nzouzi, qui est ton père. Merci. Papa Makoma. Donc, et ça est touché vraiment dans le lobby. Nous avons le lobby de Camboyo. Donc, merci beaucoup. Merci. Que son âme repose en paix, et j'espère que là où il est fier de vous. Amen. Une fois de plus, c'est Lélo. On aura tout le temps. Alors,
souffle moins d'âme. Ouais, Voilà. pas de problème. Bandeko bato na bandako bato na misusu bayebi les makoma misu na kombo misu pengani. Mais après tu peux pas nous faire plaisir d'abord avant tout banda na biso. Oh, pas de problème. Si que ba ser na nga moko kaka. Oh to bandi na biso. To bandi na biso. Ouais bon ba Hollande. Natambali na mokili ndeko na nga na zwilo bikote na belemi na mokilo yo ndeko na nga na zwilo bikote kasi lelo nga na belemi epai na ye natamboli na mokili oyo ndeko nga na zwilo bikote na belemi epai na yo kolo na ngai yako abayaduma iso kimya na mokili ya wawose yako pesa biso kimya. Ça te fait comment quand tu chantes ça? Tu revois encore. Esengo moko nazaka nango so nazoyemba. Donc ba image ane zozonga palais stade des martyrs tout ça là. Esengo mingi. Voilà. Alors, aujourd'hui, ça sera peut-être aussi une idée, hein, Bandeko, on va découvrir Lelo, parce qu'il faut dire qu'il y a des enfants qui sont nés, qui évoluent. Parle-nous de toi, Pengani. C'est qui Pengani? Comment Bandeko va été? Pengani Makoma. Moyembi Nankolo. Banda Bomwana. Ba o bayebinga sikoyo. Pengani Makoma. Votre sœur Ndeko Nabino, voilà. Vocation de la musique est bandandenne. Pardon? On se retrouve dans la musique. Ta vocation personnelle, en fait. Pas la famille, hein. Yo moko pose à la convaincre que bon, nga pengani pe fona yemba. Comment c'est arrivé? Bon, nakolo ba ezake sengo na ngai. Tant na oyembela nzambe, nga moko na senti malamu. Parce que tokoli mingi na liloba, nakoli mingi na liloba. Donc liloba etalisi biso koyembela nzambe eza na esengo. Pona likolo bayembela nzambe ernios. Nga peso na oyemba nazo sentir nde naza suna mokili ote. Donc na oyembela le maître de maître. Nzambe la banzambe. Voilà. Donc ça langa esengo mo makasi. OK, Pengani, me dis-nous un peu. Style Boyaki Nango. Est-ce que on peut dire aujourd'hui que yo en tant que Pengani. Aujourd'hui, tu vas comprendre une chose, hein, Naïf, déjà à l'avance. OK. On parlera beaucoup plus, il y a yo que famille na Bandeko. Merci. Ouais, parce que c'est dit déjà vu. Partout où vous passez, c'est Monina, Nathalie. Non, tout ça, on peut pas paiement. Okay. On va rester sur toi. Mais aussi en restant sur toi, j'aimerais quand même ces côtés-là, vrai na yo. Est-ce qu'on peut dire aujourd'hui que Tangu yo au Bandaki, groupe Makoma qu'on retrouve aujourd'hui, est-ce qu'on peut dire Pengani Azalaki chrétienne, c'est-à-dire Moyembi Nankolo, tout Pengani Azalaki nega mutuneti ngai, mais Azoyemba Banzembo Nankolo. Parce qu'il y a une nuance. Rosa na yo, ngapende na zabu na kenanga, mais je suis pas serviteur de Dieu. Naza papi mapi nga voix bien na poni na nzela wana. Mais mususu pe azali mosali na nkolo ayepe koyembela nkolo. Yosko micha na lini. Bon, Pengani Makoma d'abord na kolo bazana mwana na nzambe chrétien. Chrétien liboso. Fundi ma Yesu Masia liboso otambola nzela na ye. Après ça, okoko pona oyembela ye ou bien peso nzamba peso likabwa koyemba ozoyembela ye. Donc ngai Pengani Makoma nazali chrétien d'abord et puis chantre donc moyembi na kolo. Que penses-tu à bato ba talo déjà babi chrétien na basuki ya boy. Ah non, chrétien na rouge à lèvres. Ngai te na batu na kaka. Non comprendre. Est-ce que tu veux bien chrétien nini ba? Non. Chrétien stylé? Non. Bien chrétien TikTok? Non, rien du tout. Et ça chrétien de aux chrétiens banga ensemble. Osala o nzambe. Ce n'est tout ça pasteur au chene tsuki boy. Yo moko micha place bandi mbalo bani. Bon, na ko tia mi place na bango te ndé bandi. Oui, mais pour ngai moko Pengani na lingana nga ozala boy. OK. Mais ndé na za boy na banga nzambe nga makasi. D'accord. Moni et là c'est très important. Na lobité ko sala ngona ndé mo betsa bat mabaku non. Zala ka peto, zala sembo ko banga ye ko tambola makomi.
Voilà, les restes, voilà, ça ne sert à rien. Et le plus important au Banganzal. Pengani, un verset biblique préféré? Psaume 51. Ça dit quoi? Ah, Psaume 51, lobi mingi. Et lobi ebele na kati. Na ebi on kana lingala. Oui. Et Yahweh, yokelanga mawa. Loko les ali boboto no pengo no monen. Boma bi pengo elinanga. Sukolanga malamu. Moni tango loba bongo obanda tongo tibuto sali makambo ya ndenge na ndenge. Siko piso mwana tango na tanga ango na ezana kosenga bolimbisi na kati na nzamba petolo mungongo petolo nyonso po erobi nzambe petolanga petolo mubimba apona ba partite. Donc c'est très important pour nanga. Piso préféré nanga 51. Expérience, il y a vie chrétienne dans la musique. C'est quoi? C'est-à-dire au bandi musique dite chrétienne, la famille Makoma, mais personnellement, Pengani, expérience na yo. Expérience. Expérience na bon ndeni. Meilleure expérience la vie chrétienne na yo. C'est-à-dire bon kondima na yo, na musique oyo. Bon, kondima nanga na meilleure na koloba makambo belé hein. Makambo belé où est passé na vie nanga. N'est pas ça répondre en c'est ça. Makambo belé est passé na vie nanga. Oh bolam mingi zamba sali po nanga. Donc voilà, nakolo baka wana juste voilà. Eza mambe belé ya kitoko ya malamu. Tu as des bons souvenirs d'expérience? Si c'était à refaire, est-ce que tu voudrais être la même Pengani ou te découvrir dans Makoma Lelo, ou si c'était à refaire, tu diras bon, les ambulos comme ça, fallait pas. Non, nous allons toujours la même Pengani. Parce que la même Pengani, wana zubanga kanzambe, nzamba sali mingi ponanga. Donc, na ebité lo ni na ko changer. Na ebité. Donc, na on dit mana zaka le même Pengani. Et là, on voit, ouais, vas-y, vas-y. Très bien. Ah. Pengani, le même Pengani, na makambo belé o asali. Qu'est-ce qui est plus difficile, neti yobo et moi na nzambe? Oyo monaka tango servir nzambe. Qu'est-ce qui est difficile? Qu'est-ce qui t'amène à te dire des fois c'est pas facile être une fille de Dieu koza mwana na nzambe? Oui, koza mwana na nzambe moko ezaka facilité parce qu'il faut vraiment kozala na lolenge kosala kotambola lolenge o nzamba lengi. Ozala beaucoup ba jeûne de prière, ba jeûne ebelé. Ba sacrifice ebelé. Kondima ba critique, makambo ebelé. Donc eza vraiment eza kilo mais la ndenge na aide molimo mosantu eza facile. Na aide molimo mosantu. Essayer là peu ba tentation, mutu moko azoya nanzela na yo croyant qu'il vient pour te soutenir dans la musique, mais au réaliser pendant que mutu ya kwa ko isanga. Oui, et ya. Oh, en tout cas, na éviter na ko bango et ya nango mais ya on a tolba tout à l'heure molimo mosantu eda abat. Et oyebisa yo solana yo boete boy zala boy. Et ya mais yonde moto tondi samande na mabondeli mingi molimo mosantu et l'accès on zelani okoko tambola ndengo koko zala. Oza ndeko ba fête anniversaire moi oyo. Bandeko. Non, mon fils seulement, moi nanga. C'est quand son anniversaire? Lilo. Aujourd'hui? Oui. Ah mais chante pour lui quand même, c'est gentil ça. Comment il s'appelle? Kevin Levande, moi na liboso. Kevin Levande. Mais OK, bon anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Mbotama elamu Kevin. Mbotama elamu Kevin. Et how for your mama. Bon anniversaire Kevin, nous allons prendre notre rubrique anniversaire, mais je te préviens déjà, quand nous allons revenir, ça sera beaucoup plus parler de toi. Amen. Mais il y aura 2 questions juste après la rubrique anniversaire. Tant que la rubrique anniversaire, on se concentrera déjà. OK. Parce qu'en fait, il y a des questions, on dirait que je suis un peu tindangai. On dirait que je suis un peu tindangai. On dirait. Amen. Donc la question Anna, sur la rubrique anniversaire est si sur tu as un plateau rappeler un papier le bagage banana question moi molimo santo. OK.
Amen. Notre rubrique anniversaire, fidèles téléspectateurs, on regarde, on se retrouve tout à l'heure. Voilà, bon anniversaire à vous tous. Hein. Bon anniversaire à Madame Beauté Tibokele, Laetitia Pelendo, bon anniversaire à toi. Bon anniversaire à les grands Mafuta, le banquier Bobo Chibos, on en récupère encore. Pourquoi ne pas souhaiter bon anniversaire une fois de plus à Mboshi Lipassa depuis Paris. Bref, tous les amis, vous qui fêtez votre anniversaire, bon anniversaire une fois de plus à l'avocat général Dieudonné Kipoulou, clandestin spécial. Alors, ça va? Oui, ça va. D'abord, si tu as une question à poser. Tout non, problème est ça. Ok. Bon, j'espère que ça serait peut-être une question où ça passe, mais après, c'est une question qui va beaucoup plus parler de toi, qui va vraiment sur toi. Ça sera peut-être osé, ou encore ça sera malvenu. Ça, je te l'ai dit déjà. Non, il y a déjà. Tout le monde cause libre, il y a qu'à répondre dans le Koloba. Ça sera bien pour nous aussi, mais ce que moni peut que on a la mal placé et on répond dans l'eau, tu me diras carrément non, papi, ça non. Ok. En fait, Pengani, dans toutes les émissions, dans tes interventions à la télé, c'est pratiquement un peu difficile pour toi de nous raconter une histoire qui a eu quelques années, tu as failli mourir. Ah. Tu as failli laisser cette terre. Mais après, jusqu'à preuve du contraire, on n'a jamais compris. Pengani Nganga Koufa Bela Nini. Je ne sais pas. Bon, Naoloba, Naningaki cette fois-ci, Naloba. Ok. On a bateau mingi, au bazana ka lokola, bazaki la ka, bon, bazana ka lokola ngainde nazalaki nango. Alors c'est mieux Naloba pour été ya bango. Et ton dit ça bon na kondima na bela qui vraiment ma casse. Ok. Fala ki normalement na kufa mais nzamba sali ya minene na kati nanga na kolobaka na mukuse o minganga balobi yango te nzamba lobi o minganga batie signature que c'est fini mais nzambe alobi silité. Donc ça veut dire elobi que nzambe mutazana moya suka na likambo suka ya koloba pe caché ya suka kobeta. C'était quoi? Si ça ne te dérange pas. Sorry. Sorry. Je sais que ça peut ramener des émotions, je sais que ça peut ramener... Ils ont vraiment les camos qui touchent à ma casse, mais ils ont passé les grâces. Ils ont la première émission au Nazoloba. Ok. Combo ya maladie, yango na bi ke bato belé bazozela. Docteur Aïbsa Kingaï, ils ont liboso deux maladies. Il y a liboso cancer, il y a makila, il y a mibale cancer, il y a mikuwa. Baye kolobananga na suka, ils ont bande kolango bolandanga, ba docteur balobaki nanga cancer, il y a makila, mais na umela te na se na moi oyo parce que ils ont déjà presque rangé. Mba etakaki ngamba mo ya dangereux. Mais nzambe alola asali bikamwa na ye. Ba o batuna ngai ezaki nini? Lelo et pas ya PM contre PM. Na loba il faut na loba lelo na bombi mingi. Et cancer ya makila ya dernier niveau. Que il fallait na kufa na janvier 2021. Na 16h je crois. Pour pas ça na date na herbe minganga poto ba obayebi date boy mais nzamba confondre bango ça veut dire que ezana nzambe oyo alobaka lelo ba suka ata bato ba petit ba caché ba nini mais nzambe soka lobi na luté. Ça t'avait quand même abattu? Oui. Le fait qu'on t'annonce cette nouvelle? Oui, et ça lenga passe mingi parce qu'ils a qui facilité na bana nga mutali boso na balaki na magumba koma na famille makoma elle dans la papier par sorry
Et tu penses que ça va aller? Respire. J'espère tout souka wana kaka parce que ça sanga pas si mingi. Bon, c'est bon. Et pas tu n'es sengo pour nzamba bikisinga lelo naza sous maladité et lo komorote. On va faire le contraire. Amen. Oui. Jérusalem. Ça te dit quelque chose? Jérusalem. Jérusalem ezali mboka ba Christ ezana Psaume 137 verset 5 à 6. Bible lobi na biso Israël soko kobosa na Jérusalem tikete loboko na mobali ekauka na lobi bien na Psaume 137 verset 5 à 6. Ezala bandeko na biso ya kimbangiste mingi babosa na kamba. Ezala bato na biso ya catholique mingi babosa na kofukama kobelela nzambe. Bible lobi na biso o akobosa na fondation na ye place obandaki place ozwaki baptême loboko na mobali ekokauka loboko mobali ekauka eza nini bapasi minyoko yango wana Jérusalem ezali mboka na bakristo na kati na lola ba oyo babongama ba oyo bazala komilengela bomilengela po biso nyonso tomata na mboka wana mboka Jérusalem etongama na wolo yango na nzembo inspiration onzamba pesaki ngai à partir de nzela onde na belaki ba inspiration e bande kokita ya banzembo ebele en tout cas ndeko nanga bandeko nanga bolandanga nzamba pesaka vraiment ba inspiration banzembo na yeso rezo yembama même oza wapi motema fait pasuka po ezali inspiration ya nzambe ezali composé kaboete voilà Jérusalem. Tu as composé cette chanson pendant qu'il y avait cette pandémie à Covid qui dérangeait aussi. Oui. C'était facile pour Nayo? Ezaki facilité. Parce que nakutani na ma mikakatano ebele na nzela studio toyembi nzembo ingénieur abungisi disque je sais pas abungisi yami balé to changer studio toki na studio mususu alobi ofongola te pona Covid, corona nde ezalaki na poto bakangaki biloko nyonso. En tout cas bandeko nanga nzamba molongi na souffrir po nzembo oyo ebima Jérusalem. Au salaboye clip motasali a filmé biso pona clip abungisi na caméra ou bien quoi isaki caméra. Donc après cette explication na osala susute. Tu te disais pas que nzamba te ayo pe quelque chose na babiloko wana nyonso? Non. Omoni likabo na nzambe lipamboli ya nzambe so ezoya bitumba pe yaka makasi. Asiko bundi penda na bundi mais nzamba za molongi yango na Jérusalem ebimi clip pe bimi parce que la kisike na suka ya kolonga kaka. J'aimerais quand même qu'on donne une idée, le temps de laisser l'artiste souffler aussi, hein, fidèles téléspectateurs. On va suivre avec vous Jérusalem. J'aimerais dédier Nzembo au Pamutumoko. Nasani, pardon. Dédier Nzembo au Jérusalem et pas à Mutumoko. Au choix, Moutou et Yelio na motema tout à l'heure. Na Mutumoko. Ndeko nanga Francine azana hôpital. Na ka onga nazalaki nango yepaza nango. Francine. Pour toi Francine, on va regarder, on se retrouve tout à l'heure. J'espère que cette chanson a fait énormément plaisir à vous tous qui suivez. Vous êtes tellement nombreux, il y a tellement de messages. Oh là là. Il y a des gens qui te salient de partout alors. Oh, merci. J'espère que tu fais une émission dans le temps et là, tu as moins 5 émissions et des messages en direct. Okay. Dis-moi, tant que tu allé Jérusalem, tu as un plateau. Au Sikoyo, tu as un Nzamba sur le coup, un miracle, c'est à Salaki, Kanona Eko Kisami. Moi, ça me fait plaisir de te retrouver encore en face de moi. Et puis voilà. Tant que tu allé Jérusalem, Bengani. Bamusali na nzambe na conclusion ya nzembo tango tali na koliali kelemba ya mitu ebele na koliali kelemba mutu moko ndenge communauté pour préférer obili kelemba likemba na ibi oui oui bien mutu so koliali kelemba mitu ebele oui achepe na mitu misato musu pa koliali na kelemba mutu moko parce qu'on a na contexte ya question oyo na ko fonctionner na ndenge ya famille. Na ko fonctionner sikoyo na ndenge ya pengani ye moko ça peut droit chemin na. Qu'est-ce que tu préfères? Qu'est-ce que tu préfères? Oui, parce qu'après en famille vous êtes sortis avec cette image là, mais aujourd'hui voilà. Bon, félicitations d'abord. Merci beaucoup. Très bien, qualité du clip et tout. Merci beaucoup. En tout cas réponse nangeza boy. Na préféré nyo soto mibale.
Oui. Il y a ça Parce simple. que Il y a ça simple. Il faut na loba. Mais Likelemba, il y a mutu moko eza minute oyo. Tu vois, le producteur est là pour na yo. Pour nanga oui. Mais liboso des producteurs aza pour na biso. Oui. Siko ya na otuna entre pour nanga na pour na biso ni déjà bien. Na yo na lobit nga pour nanga ngai. Na préféré nyonso tu mibale. Na liboso préféré to zo mo zo $10 to kaboli biso 10. nyonso mibale. Et comme $10 yanga moko. Loko lobaki Likelemba. Na préféré nyonso tu mibale. Na ndenga famille na préféré nyonso tu mibale. Lokumu zande ya nzambe yanga te. Sezaki yangai na nga loba na préféré biso nyonso. Eh bozali biso nyonso na famille. Ce boké ko signer ba contrat na za simba mbongo. En tout cas, non, celui d'être vous signer contrat, c'est ton frère, non? Omoni comme on est ça yo. Na préféré ou le bamakam nangai. Ah nzambe. On a tout bête ya bangote. On a tout bête. Non non, on a tout bête pendant ma sona bangote. On a tout tuna qui touchait l'argent dans le sens où ce vous signer contrat d'un producteur. Cela veut dire il y a quelqu'un qui touchait l'argent. Et cause à la yo, et cause à la Patrick, et cause à la sœur na yo, et cause à... Pourquoi on a ngolo bangote? Pourquoi? Parce que non mon tango muto ke ozambongo. Le quoi sina loba ozoro ele la no pas pour comprendre l'idée nanga te yo za no bien. Bon OK, j'ai une explicité question nanga. O bu na bitu mamonga no na bimisi gauche kututé. En fait, c'est pour dire quoi? C'est pour dire que dans les temps, s'il y avait un producteur qui venait mutu adaro zwambongo za obino na famille bo voter, bon yé mutadara caissier. Ah OK. Banga. OK. Nada yi caissier. Moto abande kozwa mbongo na makoma eza André aza mundele on sa batip na ya total. Voilà. Wana André. Voilà. Siko lelo na ndenge ya Jérusalem. Tant tu aurais un producteur, nani ozwa mbongo? Nga. Nani? Moi pengani. Voilà. Kune daki André côté opengani. Siko il faut tout ça la choix. Côté ni yo sepelo zala. Nyoso tumbale. Oui. Faux. Dimanche. Non. On a dit qu'elle m'a dit que tu maman na compte. Là on fait les canons pas André. Non le banga. Na le bisconga. Vous avez bon sanga pamba ya. Et c'est simple. Eh mo photoka. Eh mo photoka. Donc on a dit qu'elle m'a c'est bon. Ouais. C'est normal. André yo. André va continuer à rater l'élo. Mais c'est bon. Alors, la question qui revient, avant peut-être qu'on continue, j'aimerais quand même, il y a des téléspectateurs qui ont besoin, il y a plus en acapella. Oh, c'est mignon. Ouais. Ok. Tu nous fais plaisir? Pas de problème. Vas-y. On peut même t'accompagner, hein? Ah oui, si, elle Daza, jolie, Aza. Et puis papa Nabiso, Azalipe, comme Bunginga Mukie, mais. Et Ozo. Parti. Tati, voilà. Na oyembe la bande nzambe Jérusalem, a cappella. Jérusalem, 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 oh, Jérusalem, Jérusalem, Mbokaya ba Kristo, Jérusalem, comment? Jérusalem, Alléluia, Jérusalem, oh, Jérusalem, Jérusalem, ba Kristo, Mboketonga mina wolo, chocolate la bakemo. Amen. Colle la pesante. Tokomona wa David. Mokomina banze. Mo. Come on. Esengo tango nyoso. Nyoso nebo berena. Wapi? Jérusalem. Hallelujah. Jérusalem. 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 Jérusalem, Cristo, Zamba
Yon aura pas si na gorge te. Ah, te. Papa, obi ke na mela masanga te, cigarette te, kaka piso mwana na yebisaki yo. Yango na secret na ngai voix. Et l'autre côté, kaka wana. Mais ko yelo pe jom sozo yembo kangami quand même. Oh, soki mkomsu pe na pe fatigué, mais na remarqué le komoko ata na lembi soki komi ekesenge na yemba. On dirait le komo zo baksanga batterie hein. Omoni batterie comme na 1%. Ata ba chonze moment pe na fo mata, c'est bon. Non, mata na manière moko code vocal na kitisi yango. Mais quand Nzembo Ibrahim. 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 Nzembo frère Manda chante. Na bien hote. Ibrahim. Ah oui, na Nzembo. Na bien hote. En tout cas limbi sem sou so sepela te na bien hote. Bon Nzembo frère Ninyo yebi. Oh, il a moi monté mon repère là qui est dans la montée. Ah, monté. Oui, Nzembo ma Ibrenda. C'est la Ma Ibrenda pour éviter. Non. Comment ah, d'abord c'est un conseil. Bon, yo ka tout ça après casse. Oh, la tour openda. Total la solide de volonté, ça vaut pas de problème. Luka na vocal mo ya Nathalie, openda Nathalie Mata. Mokili oyo ekoleka kasili lo banaye ekotikala seko mokili oyo ekoleka kasili lo banaye ekotikala seko Mais Nzembo boda ochanga na côté arabe, tu boda ochanga bena Nzembo. Na bele me paina yo. Nzembo aneza otambo na mokili. Osimbi bakisi. Osilisi famille pour na mbongo. Obomi ba collègue no na poison pour la jalousie. Et opeso litomba te. Yango na inspiration Nzembo ane yaki. Pour na ko faire voir bato que nyoso tu ekotikala mais liloba na Nzambe. Ekoleka. Nous surtout ekoleka, mais liloba na Nzambe ekotikala toujours. Parle-nous de ton expérience. Amen. Pour quand même outa na nzete to kwei, leka pe mo banzela msusu o ego servir bande comme soupe lelo, comme on venait d'avoir le premier témoignage, c'est dire bon, moi tant on y se pose ça là ita mo ya musique à part penandule, au sala penanisus. Moi boye, au sape À oteka. part musique. Oui. Ou d'abord t'es comme moi bilo no matoi ou bien on ne sait jamais. À part musique naza nga mama ndako. OK. Kolamba la mobile nanga zala bien. Azala Mobile pas yemba. Non, pardon, excusez-moi. Ba moi mama na boloba. Ah, ba na otala ndako. Non, moni naza mama ndako simple. Okay. Ba nanga 4, mobile nanga 27 ans de mariage. OK. Voilà. Simple. Aïda repère mon dans ma musique. Aïda ngai pe. Toli ezanga baboya toli tata komi mukolo. Ato ebi mingi, toli ezaka nécessaire. Mais comment tu fais, comment tu arrives à te départager, qu'occuper Bana, qu'occuper Mobali, n'a qu'occuper pe carrière? Ouh, en tout cas, sur la bande le bango to comme un lobby mais en tout cas maman nanga l'accès biso que moi sur la muki obongisi ndako osali prière na yo silisi bongisi ndako osali tout les restes koko sala makambo o esengeli osala donc nakoloba na makasi nanga moko te na za na 27 ans de mariage o ezana makasi nzambe po ngamo na okokate ezaki facilité que voyager une année 6 mois à Lozongi après 2 jours voyager les sous mobali nanga mta boko li bana yemoko. OK. Ngai na ba voyage na keka côté ya sango malamu tellement lokola yebaki eza pona ngai penganité eza pona Nzambe ayebeke Nzambe na osimba libala na biso. Voilà. Ça t'est arrivé aussi bon moment de turbulence et ça peut lui arriver aussi d'être jaloux par rapport à ton métier et quand il est pas à la jaloux par rapport à Moussa Nayo. Non, ça arrivé aussi ou encore il faut beau voyager à Talia habiter. Trop c'est trop et tout au vandana. En tout cas, vérité dans le bas, mobile nangai abaya kaka jour to kena Madagascar. Au lieu de ça 1 mois, to ça 3 mois. Oh, Madagascar place au auditeur Akimaki.
Pardon? C'est à Totonga. Ah, c'est à Totonga yoka. Non, Te non le bona makasi te. Boka ta ba micro bino za bo ba Totonga botika. Tala Madagascar la place au concert producteur Akimaki. Voilà photo na tout à l'heure. Quand on a la Zachary pas dans le concert mon robot je me souviens. Non, papa Zachary c'est normal. Te azala na concert moko. Oui. Et d'ailleurs Madagascar parce que je me souviens à l'époque. Tu beta concert mort ça qui est à 6. Oui. Mais om suba bande on aime mbala ba beta bino bozonga. Oui, ngal fa na zonga. Moni na yebi moi lisolo. O yebi ko wa vous informer mais na zonga ki po na makoma na zonga ki parce que mobile nanga pas na besoin na zonga. Ah bon? Moi si ya mayele, moi si akobanga nzambe, moko kitana. Mais makambo e salama na Madagascar, on a dit moi un peu. C'est juste une histoire hein. Qu'est-ce qui s'était passé? Ezaki penani. Ah, nebi na koloba te. Bilo mini passé na Madagascar comme ni nazo baté. Concert, bobeti concert, producteur à Limoué. Est na loba mingi. Après Binopé. Na loba mingi. Ozo avion bozongi. Après nous les mususu bino basi bozongi mibali ba. Tikali bango moko. Non, c'est important pour na loba ngosiko. Moni parlement. Ils appellent ba secret nango. Yo posa ba secret na mususu mutaye bien ngote. Alors il y a des choses ceux qui na loba kango ba o bazwa ki chance akoyoka. Amen. Mais ba o ba yo kité na c'est mieux na lobango souste. Amen. Toti kaka kombo na nzambe mtetombo ma yangate. Histoire wana c'est déjà passé. Il y a des réactions, il y a des messages, il y a des gens qui demandent est-ce qu'aujourd'hui, si un producteur s'est posé pour que tu revivre encore groupe Makoma sur scène, est-ce que c'est possible? C'est possible. Parce que groupe Makoma, ezali nakoloba to komi groupe moko que ce qui manifestation mwa munene bako Makoma ekoya. Campagne munene abengisi Makoma nyonso, Makoma ekoya au réunir Makoma nyonso tokoya avec plaisir pour kotombola lokumu na nzambe. Voilà. Pengani, dans cette émission, j'aimerais aussi que tu sois à la place de ceux qui pensent un jour devenir comme toi. Ceux qui y ont fait ça bon conseil. Ceux qui y ont fait ça bon. Tout parce que lingala pe lingala. Lingala ngalo ba lingala bakanza. Ora Mercedes à Palestine. Ah, te wana eza et comme ba nuance ceux qui nuance non, lingala pe oba kokola subanda oloba. Yango ezobungo bina poto ba parents mingi ba osala erreur wana. Omona mwana non ne fais pas ça, ne touche pas. Langue na biso ezali. Ba arabe baloba na bana bango na ki arabe. Déjà quoi lingala na bango. Mais biso to komaka français, bien sûr. Kala tozala ki colonisé par ba belge. Mais mon lingala na biso bokoko. Et pour ngate wana richesse na biso. To mekana reste total à makambo yo lo baso soutenir en bientôt ça sera 1 minute to sur en français. 1 minute en français. Ah te batu mingi za catastrophe parce que balé bala la bino na kokango penza te o le même sous kota langa na lobi le. Kota il na lobi elle. Mais ça se comprend quand même. Ah. Ça te fait combien de temps depuis que tu es arrivé ici? Hein? Na le français. Te na répondre na kokatin. Le bas en néerlandais. Non, mais après quelques temps avec ton mari, tu arrives quand même à parler français, comprendre que tu as des enfants avec qui tu peux parler en français. Mon mari soit dans le français. Oui, mais après, il y a des moments où vous partagez avec lui la vie en français. Et ça t'arrive aussi de gérer les enfants français. Non. Biso la mboka tozalango, kota ba flamand. Ngala kol na Hollande balba néerlandais. On a droit ko ba français té. Solo ba français balba no ils ont la France té, ils ont la France té. Hollande balba dans mboka système. Système quoi? Eloni. Cigarette. Nathalie Komboté. T'es naïbité. On a évité. Ah, bon, vraiment naïbité. Naïbité. Il y a un mot français, c'est difficile pour nous. Parce que tu connais allemand, Hollande. Allemand, il faut le bas qui est allemand. Néerlandais, il faut le bas néerlandais. Français, on va en France, on le bas français. Si c'est difficile pour nous, on le bas français, on le bas néerlandais, on le bas français, on a trouble dans tout. Il y a un moment où on a lingala. Alors je disais tout à l'heure, ce qui y faut au méga peu au métier en place à bandeko yo bazo penser ko emboîter les colonayo. Quel conseil tu peux leur dire? Voilà. Quel conseil pour que Lélo, 27 ans, tu tiens dans les mariages, déjà félicitations. Merci beaucoup. Pour qu'aujourd'hui, pour comprendre que
tu peux aussi kozala au croire on dit mananzambe na yo car au sala bikamwa. Tel est ton cas, il y a témoignage à tout à l'heure que mutakoki peut qu'on continue carrière, kozala peine d'inspiration ça banzembo. Oui, en tout cas, dans le na bino, bozala vraiment bon moko. Yo na mobali na yo, bon moko na mobali na yo, lo sambo ezala mingi. Ata mobali azo sambela mingi te, yo mwasi zala toujours na se makolo na nzambe kotiaka na prière, kotia libala na prière. Pour rappeler ka nzambe. Nayebi ke nzambe yebi makanisi na biso na oyo koya, mais toujours bozanga ko rappeler nzambe te. Nzambe yo mutolbaki mwasi na mobali so babala ni bakoma moto moko. Tikete loboko ne batela libala nanga nga prière nanga pengani ezalaki mingi nzambe na osala musala na yo. Tangu na osala musala na yo nayebi ki yo po tikala ko batela mobali nanga na bana. Alors ceux qui likambo yeli bana nanga na mobali nanga na kotatola ndeni ke il y a un Dieu nzambo aza tout puissant. Alors batela kotosa kozapela komikitisa liboso mobali na yo. Koyeba pe misala ya ndako ngala bala imwana mukie nazaki na ba 17 ans nazo yana na ba 17 ans déjà nazaki fiancé déjà après na 17 ans déjà côté boulevard ni du 30 juin ouais boulevard na tout ni ka 17 ans libala oui fiancé on a quoi l'autre petit boulevard non comprendre. OK, Laura. Donc, non, comprendre. Mais pas de expliquer après émission vraiment libala armo bali azo likambo zalana no na komikitisa yo kana mobali na yo ngana tango na bokamwa na 17 ans. Pourquoi maman aboti biso abalaki na nous jeune ande ko sola na biso mingi kaka na liloba kaka te pe na musuni ça veut dire quoi na bomoto moi si faut zala boy na tongo donc là ça i a émission ayebiso yeba ko bongsaka toilette douche na yo zaka propre mbeto zaka propre mais alo gangela bino quand même so ke kuna nini ote ko pesa so ba conseil oyo esengeli mwasi ayoka en tout cas ezalaki très bien malgré moi na no pozo tia maman zolo babo mingi bande ko nga pesa na zaki un peu difficile côté likambo ko lamba soki babi tourna nga funa kima mais maman ko zelanga fona lamba pona nini na eko comprendre que mutu makasi na neko sala wana ezaki na tina te mais tangu na eko mobali nanga pesi mbongo libala na eko ba to eko balana ala tinga alliance bandeko place na monaki ndaku kabwe mama zate bandeko nga moko mukola liboso na tokaka ekomi malobo mama bandeko loba na ona bandeko négliger pe moi muke ekomi kozongela nga na komo loba mama loba kabwe mama oui na sabwe tiko mesala. Donc c'est très important koyoka ba parents mingi kozwa mayele mbana basi même ya mibali bo vanda mi côté ya mama et ça très maman na papa très important yango wana secret na ngezalaki komikitisa na koyeba nzambe po leko leki nyonso koyeba kolamba okoyeba kosala nyonso mais so yebi nzambe te zéro. Voilà, fier de toi. Thank you. Très fier de toi. Merci beaucoup. Alors il y a tellement de réactions de Bandeko Baza, Nalibanda, dans la province. C'est vrai qu'on est pris par la pandémie, mais après, il arrive toujours des moments où on a besoin de quelques prestations. Est-ce que vous apprêtez les lots, Bengyo pour moi, production moko, mariage ou encore une fête? On a besoin de Pengani. Tu es prête à répondre à ce genre de rendez-vous? Oui. Avec plaisir. Avec plaisir. Combien? Combien de? Oh non. Au moins, il y a coulisses, eza coulisses. Mon nakolo bango te fona ko senga boy non. Eza mutu moko pe e arrivera yo mo pour kanisa, mo sai na nzambe, mo yembi na nzambe, ndenga ye azala batu ba yembela kaye tout ça là. De cette façon, on peut dire que on crée groupe. Oui. Qui s'appelle? Tout cas PM Pengani Makoma. Groupe Pengani Makoma. Oui, PM car nakolo bala mokose. Le groupe PM. Oh. Au fond, à droit d'auteur. Oh, c'est quoi? Alors, dis-moi, ceux qui voudront bien t'avoir dans des productions, ils ont droit aussi à moi un répertoire, un habit dans un groupe, s'ils en ont besoin de temps en temps? Oui, pourquoi pas? Pourquoi pas? Dans tu étais fan de quelle chanson? Soki mo pepe mabe.
Et le bas belé na kati. En tout cas, ce qui m'a pépé ma bé. Et ça moi belé mais ce qui m'a pépé ma bé, il nga penga ndelo lo ba, selon ngai ce qui m'a pépé ma bé, Natamboli. Oui. Et n'a capella de ceux qui m'ont pépé ma bé. Oh oui, pardon. Et n'a capella. Naïba capella. Il y a ceux qui m'ont pépé. Ceux qui m'ont pépé ma bé. OK. 1, 2, 3. Soki mo pepe mabe nakotala seyo nakosimba kaka kombo nayo Yesu na elikia nange nakovelonga na kombo ya Kristo mokonzi soki nakolanda seyo kolalingi biso tokende nesengo na kombo ya Kristo mokonzi soki pe mabe nakotala seyo kombo nayo Yesu na elikia nanga. Hallelujah. Ah, Bokati avant. Ça fait du bien. Merci à maman Claudine Kapenda qui nous suit avec beaucoup d'attention du côté de son fils bel ami. Et merci à Simo Ikamba, 3 fois boss. Bonjour et bon dimanche. Merci aussi, comme ça, à King Makiadi. Il est de moins au Congo. Merci à toi, mon ami Clondé, une fois de plus. Merci à maman Nicole Massamuna, madame Coms Moussampa. Bon séjour à Kinshasa. Merci à Maître Ancien. Merci aussi à vous tous qui nous suivez. Patrick Abouika. Lentement, messieurs, on va vers la fin de cette émission. On va acheter. Bandeko Nyon Sobazolandayo, qu'est-ce qu'ils peuvent retenir? Est-ce que Pengania Zongi Kovanda na Kinshasa? Il revient maintenant au Chabaz Nae Awa, le temps que ma saison à la normale, parce qu'il faut reconnaître que tout est suspendu, il n'y a pas moyen de pouvoir gérer tout ce qu'on peut gérer. Un message, et à la fin, j'aimerais quand même qu'il y ait un message de réconfort pour la bande de Goma, ceux qui sont dans des hôpitaux, dans des prisons, partout ailleurs, tout ce qui te viendra en tête, un message dans les téléspectateurs. En tout cas, bande Konanga, Tango Koki, PM, Pengani Makoma, et à la carrière solo, mais je n'ai pas dit que Nazana Makomate, dans le Bible Pengani carrière solo. Groupe, il y a PM, Ezali Awa, et Kambami, na Elda. Il y a Mokolo, il y a organisation, il y a chanteur, il y a guitariste, Elda. Randall, à la combat Mindele, Elda, Jolie, Azapewana. Donc, groupe nous vraiment, na konsenga yo elo momuke à répondre na place nanga koto. Baoya. OK. Ça yem taibi ko répondre les kambwana bien vraiment. Mais Pengani Makoma mikolo abaoya mingi na Congo parce que souci nanga ezali que bato ba vivre ba mona Pengani Makoma en solo carrière. Donc, tozaki toujours dans le groupe. Mais si on a nous Pengani Makoma en solo carrière. Ali Kelemba moko. On a deux ratés. Moni Kelemba n'a pas sonné bien.
Voilà, donc c'est ça. Après un message de Mandegonio sur votre Bella. En tout cas, bandeko nangai nzamba batela bino. Nzambo ngala bondelaka ezaka Jésus-Christ de Nazareth. Au prophète Makasi Mangala azan États-Unis. Alobaki ete to tombola kaka kombo na Yesu. Bandeko nanga place nsoto zali ko kwisa kondima na yote. Ezana nzambe moko alobaka liloba na suka. Ndenga alobaki liloba na suka telemaki epai nanga ndenge moko pa telema pona bino. Tika te loboko na nzambe ezana bino nyoso. Na ba oyo baza na ba prison baza ba innocent. Ba oyo ba yebi likambo basalaki te bakangi ye. Tika loboko na nzambe yokela ye mawa et témoigner bolamu na ye liboso na ba juge po etazala libéré. Mbote mingi na bato nyoso. Oh nyoso to ba na ba docteur bosunga bandeko na so malamu erreur médicale ezalate parce que bazana na bomoi mulai. Bana mikie borphelin, je vous aime beaucoup. Nous vous aimons tous, on est pris par le temps. Merci au cabinet Pouloussi, maître Hugues Eka Pouloussi, le vainqueur de tous les dangers. Bonjour, bon dimanche à toi. Clin d'œil au couple Koumiamba ou Somi, clin d'œil spécial à toi et madame ton épouse. Merci à Manu Samela, Jackson Boliko et Renat, clin d'œil spécial de bonnes choses à vous Olivier. Bref, je dirais merci à tous les amis, le couple Nsamela, Manu et Bibiche. Joyeux anniversaire à Axel Batakela. DJ Beckham, bon dimanche, et Eric Louyeye. Nous allons nous lever avant de clôturer, comme ça, Bandero Bako rejoindre Bisso. JC Pellet et Jeff Bokungulu, bonjour et bon dimanche à vous. Merci à Willy Moucheni, le Code Mondial, bonjour et bon dimanche frérot. Ça va? Kadis Mbouyi, Patrick Kabouika, Maman Mokonzi, bonjour et bon dimanche. Oui, toi tu peux venir ici. Oui, ok. Moi je vais clôturer cette émission et puis je vais vous laisser un acapella. Moutouba, il fallait appeler un message. Il aide. Ça va? Hein? Oui, ça va. Bien. Bien. On pose un peu de questions, mon gars. Je suis dans mes cœurs. On poser. Bon. En tout cas, naebi genre ya question pour. Permission. Ce qui est difficile de répondre. Et pas de problème. Mais na tout ni kana poser. Poser. Voilà. Na Penganyo yebi ça fait combien d'années? Depuis 2006 hein. Depuis 2006 hein. Oui. OK, ouais pendant moi yebi. Mais t'as sur place ma vie outa. Bien. Na Pengani na Nathalie na yemba bien. Bon, Mibale. Amen. Il y a une question facile. Nous avons pas yo. Moi, je vous dis merci. Donc, merci. Tu disais tout à l'heure. Oui, message exact que bateau bazan besoin quoi atteindre biso parce que bateau belé bazo tout na comment ba ko contacter sœur Pengani. Numéro est 081 18 40 261 081 18 40 261 et ça on a besoin ngai moko Elda. Pour la manifestation, le mariage, le belé, même dans l'église, donc on est là. On voilà un peu comme message. Voilà, alors moi je te dis merci, je vais vous laisser clôturer cette émission. C'était un plaisir de passer des bons moments avec vous. Merci. On va vous laisser clôturer cette émission, mais en fait, à la fin de l'émission, fidèles téléspectateurs, vous avez compris que nous avons hier passé des très bons moments avec Itel. Nous allons clôturer avec ça. Juste après, moi je vous dis merci, merci à Dax, merci à Junior, merci à la grande assistance, merci à Michel, clin d'œil spécial à ma maman chérie, à ma Rose. Je vous aime beaucoup, je vous retrouve le dimanche prochain. Je vous laisse clôturer cette émission. Oui. Fondation Mama Denis Nyakero. Ah, okay. En tout cas, nazana sengo mingi na ndenge parti ya poto na mona ki atindi bano bazwaki atindi bango ba ko continuer be étude na poto. En tout cas, merci maman na ndenge likaniswana ozwaki pona ba jeune pour bango nde baza espoir pe avenir ya lobby. En tout cas, maman, merci, continuez bongo. Nalanda kayo mingi. En tout cas, nazana mabondeli nangezali que nzamba peso sou mayele. Fondation Mama Denis Nyakero. Voilà, alors moi je vous laisse clôturer et on va se séparer avec Itel. Moi j'ai dit au revoir, je vous laisse ici. Ah, merci. Osalinga bolamu. Na banana opesa mbote na papa José Loudi. Ezui, ni tumakiese, ni kuba, li finuku ya liolo,
Mukazi Beauty, Noela Katuku, Jonathan Bangala. Ah, Jonathan Zana Badon et Bele, Gelor Lutumba Bangonio Sotou, et puis Muto Asali Kengai Nazana, B1, Lelo Awa, Ezali Papa Alaf Moulela, na Lyon, na France, Papa Michel Moyembi, oh Trésor, Nzamba Batelabino, Teresa Kuba, Mokolo Facebook, ya Pengani Makoma, Trésor Mbote Mingi en tout cas, Julia Sophia, Alpha Moulele, merci beaucoup. Eh, Nyongo Sili. Allez. Hey. Hallelujah. Hi. Hallelujah. Yesu asalinga bolamwe. Yesu asalinga bolamwe. Yesu azakolona bamoinangai. Naye nyoso ekokisami. Oh Yesu hazamiso ya mokili. Hato sali elokote. Eza deja ke yo sali. Eza mawa pengo luna ye. Eza mawa pengo luna ye. Okufa na ione kulusu. Hato sali elokote. Eza deja ke yo sali mwambangu. Mosungi malamu. Plusieurs projets de développement sont à l'actif du député national élu de la ville de Bukavu, Didier Okito Lutundula, pour cette année 2020. Proche de ses électeurs, le vice-ministre de l'économie nationale a porté sa contribution dans plusieurs domaines de la vie. Dans le domaine de la santé, alors que le monde fait face à la pandémie à Covid-19, Didier Okito, à travers la fondation DOL, a procédé à la distribution de 15 000 cache-nez aux habitants de la ville de Bukavu pour leur permettre de se protéger contre le coronavirus. Il a également organisé plusieurs séances de sensibilisation contre cette pandémie. Des outils aratoires ont été distribués aux habitants dans le 56 avenue et des séances d'évacuation des déchets ont été organisées dans différents marchés de Bukavu. Dans le domaine social, la Fondation Didier Okito a apporté son assistance aux victimes de plusieurs cas d'incendie enregistrés dans la ville de Bukavu. Ces de Nyamugo et de Founou n'ont pas été oubliés. Au chapitre des infrastructures, le pont Wesha reliant la commune de Bagira à celle de Kadutu a été construit. À cela s'ajoute le pont Rukumbuka reliant Igoki à Nyamiera, le pont reliant l'avenue Tchaï et l'avenue Igoki, ainsi que le pont reliant le camp Bien-Aimé à Essence Major Vangou. L'escalier de l'avenue de l'hôpital général a été également construit. Didier Okito a également apporté sa contribution dans la lutte contre l'insécurité à Bukavu avec l'installation de projecteurs solaires dans plusieurs coins de Mohungu et de Nyamugo, quartier théâtre de l'insécurité, pour permettre à la population d'avoir accès à l'eau potable. Le vice-ministre de l'économie nationale et patron de la fondation Okito a également construit des bornes fontaines à Kalingira, dans la commune de Bagira. La belle femme ne peut donner que ce qu'elle a. Didier Okito a apporté une fois de plus sa pierre dans le développement de la province du Sud Kivu.